Bébé Francia, actuellement, nalobaka ngo la fois passée, aza parmi bainfluenceuse ya réseaux sociaux. Mais lelo Tshotsho atanga suka te. Tshotsho akoma Manyema, akoma kokumba moto a trois pneus. Bato bautiliser Tshotsho awa na Kini na bandenge moko ya kosakana te. Baleli mpe balare. Tomona Tshotsho, talent na ye ya cinéma na série Le Canapé, Gaz Mawete na Déborah Daniela Bongongo, je crois. Bébé France wana, moi je condamne que ses parents. Tolingaka France ya, oui, toaider baparent France ya baencadrer mwana. Soki bazosala yango mpo Abed Ashur amona, Abed Ashur mona mpe makambo yango bazosala mbala moko. Bolongola France na bangambo ya réseau po bino bofingamaka. Esalaka bino ndeni baparent ya France ntango bafingaka bino? L'heure est venue, l'heure est grave. Bienvenue sur Ave Maria Télévision, la chaîne par excellence. Comme d'habitude, Gandé Bomesana, Abed Kitenge derrière la caméra, Ahmed Mukendi devant la caméra. Nasepelaka mingi soki caméra ya Ave Maria Télévision eza braqué sur ngai. Nayaka tobeta masolo bo momesano. Oyo eza chaîne par excellence, chaîne ya baactualité. Awa tobetaka masolo ya mboka, tobetaka masolo ya politique, tobetaka masolo ya bale, tobetaka masolo ya musique, tobetaka masolo ya lolenge na lolenge nyonso wana, kaka mpona kosepelisa bayimboka oyo bapesa biso confiance dès le premier jour ya avènement ya chaîne oyo. De chaîne oyo ebima, Ave Maria Télévision, eza na bafidèle abonné na biso, babanda na biso mpenza na temps wana ti lelo, bazocontinue kosavourer biso na Ave Maria Télévision, une chaîne par excellence, chaîne panafricaine, chaîne ya bana mboka. Je l'ai toujours dit, dans chaque œuvre humaine, baimperfection ezangaka te. Place bomonaka na Ave Maria Télévision, Ahmed Mukendi to Abed Kitenge, tofaillir quelque part, numéro na ngai ezalaka affiché wana. À chaque fois ke nasalaka baémission, le numéro est affiché. Bobenga, bokomela biso, bocommenter, bosala baremarque, basuggestion na bino par rapport ya mosala, kaka ndenge ezokendele, mpo toza banzambe te, mpo toyeba ke makambo tu tosala ekende bien. Mpo na kati ya makambo oyo moto ya se ya moi asalaka, baimperfection ezangaka te. 100 saint alaka te, à part ye moko Nzambe ekendaka ndaka na baerreur te. Donc merci beaucoup. Na dossier moko un peu chaud, dernièrement tobetaki masolo ya Bébé France ya awa. Tomoni ke dossier yango ezocontinue toujours kozala na ampleur sur baréseaux sociaux. Bato bazofinga Bébé Francia, bato bazos'attaquer na baparent na ye, bato bazos'attaquer na Wendy Boutique. Il y a une vidéo qui circule il y a quelques heures passées ya Bébé Francia aloba bandumba bakozwa cope te, bakosambwa, baosepela couvre-feu esili. Et puis je tiens à remercier mokonzi ya mboka Fatshi Béton Mukwantombolo, ndenge balever couvre-feu, vie ezongi normal, mais coronavirus ezocontinue. Donc la vie est revenue normale, tolala na matanga, tolala na veillée, mais le coronavirus est toujours avec nous. Donc sur ce, tozala souple, toyeba komilengela, toyeba kose protéger mpona kostopper propagation ya bokono wana ya coronavirus. Bébé Francia, qu'est-ce qui ne va pas avec cet enfant? Bébé Francia, actuellement, nalobaka ngo la fois passée, aza parmi bainfluenceuse ya réseaux sociaux. Bébé Francia, elle est influenceuse dans les réseaux sociaux. Bébé Francia, elle est suivie partout dans le monde. Batu bakomaka, batu balobaka, tolingaka mwana wana, on aime Francia, on aime ça, ça, ça. Mais qu'est-ce qui manque autour de Bébé Francia? Pour côté mosusu bamona yango malamu, côté mosusu bamona yango mabe par rapport à Bébé Francia ndenge azalaka. Totiraki baconclusion la fois passée. J'ai suivi une concert journaliste asalaki, apesaki point de vue na ye par rapport à la fillette, a traité baparents ya Bébé France ya des impolis, a traité entourage ya mwana wana des impolis, a traité Bébé France ya d'un impoli, mal éduqué et puis mal élevé. Est-ce que est-il nécessaire ya kolekaka liboso ya bacaméra mpona kotraiter bato baimpoli? Nalobaka yango boye: ngai Ahmed Mukindaka caméléon, nachangeaka couleur, na se conformaka selon nature na ngai. Soki na se retrouver devant une vidéo, moto asali émission na telefone nanga, natali moto asali émission, afingi Ivete Kalombo, soit afingi Abet Kitenge, afingi Ange kaka, donc moto azos'attaquer na entourage na nga, soit afingi master na nga Don King, donc ata nayebi place likambo ebandaki te. Nga na kokota na débat wana, na kokota na grande wana, kofinga mpe moto afingi Don King wana, eza kwa droit de réponse na ngai. Peut-être Don King n'aura pas le temps koleka liboso ya caméra mpo aloba, mais nga Ahmed na kodeba, nga na défendaka toujours bato bapeme na nga. Nde bomonaka, des fois je peux faire une émission en train de s'attaquer à une personne, nalobela mpena mutu kingani yo. Je peux pas dire que mutu kingani ya mama na yo, mutu kingani, non, mutu kingani, toi tu n'as pas de maturité, maturité pardon, mutu kingani, ton niveau d'étude est trop bas, mutu kingani, yo na mutu oyo oza niveau moko te. C'est comme ça toke nango bongo. Mais s'attaquer à une maman ya mama impoli, patati patata, non. Soki mama na bino mpe akotaki na babêtises wana, soki mpe akotaki na makambo wana, la vanda mizelaki na kotanga nkombo ya mama mpo akotaki na makambo wana. Ezala mama mosusu, mwana aza na erreur, olie mama azala église au milieu du village, atala entre mwana na ye na mwana bavoisin, nani asali mbeba. Oyo asali mbeba, akamoli ye lito etanke mwana. Bamama ya kini bazalaka su bongo te. Bamama ya kini bazalaka, soki mwana asali mabe, akoprendre part ya mwana na ye. Omona mama aza na mwana aza kuluna, bandi, me bakangi mwana wana, mama oleka odéfendre mwana: "Mwana nga asali eloko te, mwana nga azalaki na ndako, mwana nga." Mais mama aza mwana, mama ayebi, la mère est consciente que mwana aza kuluna. Kaka mama wana akoleka lobi o leta asalaka nini, leta aza te na kisenso, bakuluna boyeboye, bamiyibi, mais aza na kuluna na ndako na ye. Donc le problème ya Congolais yaka changement ya mentalité. Yango nde le président sortant, le président Joseph Kabila Kabange, alobaka le plus grand regret na ye pendant 18 ans ya règne na ye, il n'a jamais réussi à changer la mentalité de l'homme congolais. C'est ça le mal du Congolais. Tozwaka makambo kaka na bandenge na biso. Baprofesseur baza ebele na mboka, baprofesseur qui connaît tout bazali, bato bayebaka nyonso na Congo bazali. Là où il y a un Congolais, m'as-tu-vu ezangaka te. Là où il y a un Congolais, koyeba mingi ezangaka kaka. Ngai je suis ceci, ngai natanga na bauniversité oyo basombaka diplôme te, ngai natanga na Sorbonne, ngai natanga na Harvard, ngai nasala boye États-Unis, ntango esala boye. C'est ça le mal d'un Congolais. Le Congolais se distingue toujours par son orgueil. Mais il y a des Congolais qui réfléchissent bien, il y a des Congolais qui raisonnent bien. Il y a des Congolais, au moins, avant de condamner une personne, balukaka bayeba ebandaki ndenge nini mpo mutu akóma na niveau ya boye. Mais il y a ces Congolais là, pardon, oyo batiela biso ba 1 gigabyte 48 heures na ba réseau cellulaire, pardon, akoti apaye 1 gigabyte ne 2200 francs, akomi ne kos'attaquer na bato. Mais il y a des Congolais nobles, intelligents, comme bavieux na nga, vieux na nga Bijou Lumbu, na ela fort, vieux na nga, osenti que non, so oza na vieux, senti que tu es devant un vieux qui a de la maturité, tu es devant un vieux qui raisonne, tu es devant un vieux exemplaire. Toza pembeni ya vieux nano nayebisa vieux teke nalandaki na makambo ebele, mais soki vieux azwi libako kotala émission to azokanga ndenge na aloba, ayebi ke azalaka idole na nga na makambo mwa ebele par sa façon d'être, nalongolaka ye quoi. Donc il y a des Congolais comme bavieux Bijou, lokola ba Excellence Jean Saka Bekajo ya Obama. Donc mokonzi alemba no nalemba coin ti coin, mokonzi alaka moko, balaka mibale te. Soki baza mibale, seke adjoint azali, ya misato azali. Ndenge kaka président de République alaka Fatshi Béton, kaka président moko, mais baprésident baassemblée bali ndenge Jean Saka Bekajo wana alemba, le bourgmestre le plus aimé. So omoni moto akocritiquer vieux wana na lemba, seke aya moto na keto, motema mabe, mpo mosala esalema mpe ezomonana. Donc c'est un peu ça. Revenons à notre mouton, le dossier bébé Francia. C'est juste un manque d'encadrement avec cette fillette. Bato baza pembeni ya mwana wana bazo encadre ye bien te, parce que mwana moke aloko atyaku, mwana moke azalaka reflet ya makambo bamikolo basalaka. Soki yo papa na mama, vous avez votre fillette ou votre garçon qui a 5 ans, ntango bosalaka makambo na bino ya molili, eke mwana aza wana azolala, azomona mwana wana, ntango akoma ba 10 ans, 11 ans, elle va refléter l'image de ce que bino bandolakisa ye. Soki papa omesana kofinga mama na ndako, to papa omesana kokosa mama na ndako, soki ndako na bino eza na éducation ya bien te, vous attendez à quoi? Mwana akorefléter kaka image ya oyo bino bosala. Oyo namonaka, ce qui m'inquiète chez bébé France ya eza nini? Encadrement ya bien eza te. Mwana wana aza na batalent oyo bakoutiliser ye na bafacette nyonso, et le bien pour le cinéma, elle est bien pour le journalisme, elle est bien pour la publicité. France aza na bapotentialité moko bakoki koexploiter yango na baniveau moko boye ke lelo ezala bénéfique na libota na ye. Je rentre un peu derrière, nazoloba makambo ya bébé Chocha. Nde naoloba boye, Ahmed Kitengo azo illustre. Chocha, c'est un petit na nga mpena. Chocha vient chez moi, Chocha vient chez moi. Avant de partir à l'école, nakabeli 1000 francs, 1500. Dès qu'il rentre à l'école, babengi réunion ya parents. Tiotia otala koko ne aza na kauka, école na bango eza na avenue na biso. Omona epanaka ye Ahmed, toki otikanga na école, babengi réunion ba parents. Mais lelo Tiotia atanga sukla te. Tiotia akoma manyema, akoma kokumba moto a trois pneus. Bato ba utiliser Tiotia awa na Kini na bandenge moko ya kosakana te. Baleli mpe balare. Tomona Tiotia, talent na ye ya cinéma na série Le Canapé, Gaz Mawete na Deborah Daniela Bongongo, je crois. Tiotia aleka na pd na da bajua. Talent ya Tiotia, talent musical ya Tiotia pe wana, aza na ba créativité malgré bêtise ne bêtise na monoko na ye. Mais Tiotia aza na ba créativité, banzembo na ye acréaka, osentir ke non, soki azo créer, azo égayer public oyo ezalaka tout autour ya place moko circonstancielle, azo créer banzembo na ye. Mais qu'est-ce qui a tué Tiotia aujourd'hui? Tué na sens ke ya koboma ye, ôter la vie te, mais tué na sens du point de vue comportement. Le petit est mal encadré. Aujourd'hui, il se retrouve maniement. Ne soyez pas étonnés de voir Tiotia un jour fumer du chanvre, parce que bamaniement atambola na bango, bamelaka diamba. Moi, j'ai déjà vu Tiotia draguer une fille qui est plus âgée par rapport à ye. Pourquoi? Parce que akopie yango kaka na entourage na ye, manque d'encadrement. Je vous donne un exemple moko terre à terre. Petite moko boye, elle est nigériane. Abet Kitenge va m'aider aussi avec la photo. Bato batalaka ba réseaux sociaux, bamona photo ya mwana wana. Mwana wana asalaka ba comédie na Nigeria. Ba comédie na Nigeria. Elle est riche actuellement. Sa famille ezo survivre mpona mwana wana. Sa famille ezo survivre mpona mwana wana. Mais tala oyo ya biso batiotia, bato bazolia mbongo na nsima ya Tiotia, famille ya Tiotia. Bamosusu, grand-mère na bango abénéficiaka na rien, grand-mère na bango abénéficiaka na rien. Mais biso bacongolais, na réseaux sociaux, omona ndenge bato bavilipender, nde bavilipender Tiotia. Nalingaka mwana vilipender. Quand je parle de vilipender, je me rappelle de l'humoriste gabonais Chambre à louer. Omona ndenge bato bazovilipender Tiotia, okomona ndenge bato bazofinga Tiotia. Bato wana bafingaka Tiotia, bato baprofite na Tiotia. Encadrement nini bapesi Tiotia? Le manque d'encadrement tue l'art. Le manque d'encadrement, yango nde ezoboma Congolais. Même bana wana kaka te, bana oyo towana bango na ndako lelo, éducation ya bana ebi, bana bakomi komela bashisha, bana bakomi kosalaki ndumba. Moi, j'ai eu à échanger avec une gamine de 14 ans sur sa vie, sur la vie sexuelle. Osentir que non, la petite avoue qu'elle a connu un homme à l'âge de 12 ans. Pourquoi tu as connu un homme à l'âge de 12 ans? C'est parce que chez biso ezalaka litie te, litie te, lilie te. Et là, je discute avec la gamine à 23h, s'il vous plaît, à Beau Marché. Bato bayaka Kini, bato bafandi na Kini bayebi Beau Marché. À 23h, s'il vous plaît, à Beau Marché, une gamine en train de faire kindumba na Beau Marché. J'avais mal, je me suis dit, Nzambe apesa biso ba moyen. La volonté d'aider est là, mais qui va nous aider avec des moyens pour encadrer? Bino bandeko boza na Poto, numéro na ngai ya telefone yango wana. Moi, j'ai toujours aimé encadrer la jeunesse. Moi, na ba façon nyonso, j'ai toujours aimé encadrer les jeunes. Si vous voyez qu'oza na Poto, oza na bambongo ebele, vous ne savez pas quoi faire avec votre argent, contactez-nous sur notre numéro de téléphone. J'ai ma fondation Ahmed Assistance Asbel, c'est ma petite fondation. Nasala mpe mwa ba œuvre na ngai sociale, na assiste mwa ba orphelin selon bozwi na ngai na ba moyen eza conséquent te. Mpasi eza ebele na mboka na biso, nde omoni peut-être ke na arrêta na ba œuvre na nga. Mais ba sœur na nga lokola batina Lukau de Bruxelles, bazalaka toujours na ba idée ya kosunga. Tina Lukau de Bruxelles, la patronne, ma grande sœur propre, je suis toujours ému quand natanga nkombo na yo. Merci mpona oyo osalaka mpona biso. Batina Lukau de Bruxelles, osantira na ONG nemo Aftenab, ayedaka souvent ba démunis, ba enfant de la rue, ba fille mère à travers ONG na ye wana. Donc to encadraka jeunesse na biso, toorientaka jeunesse na biso. Napesaka toujours exemple ya mondele. Ba parent congolais oyo bana na bapoto, baencadraka bana. Mwana aza na talent ya football, aorienté à travers une école de foot, akotisi ye. Lelo towana ba Presnel Kipembe, malgré akoma français, towana babolasie, towana baniskens Kebano, bagael Kakuta, ba parent congolais. Ata mpasi eza na mboka, mpasi ezala source ya adolescement ya bana na biso te. Awa Abed Ashur akóma awa, omona kaka bana bakomoteka bamai, bakomoteka ba cirage, mpo bayebi ke ntango bakoteka ba cirage, bakotia yango na ba réseaux sociaux, Abed Ashur akointervenir. Eza sens ya irresponsabilité. Eza vraiment sens ya irresponsabilité, c'est être irresponsable, vraiment irresponsable. Bana baza avenir ya lobi, nos enfants baza avenir ya lobi. Soki bana baza encadré te, pays oyo bana bakodiriger yango? Tshisekedi était aussi un enfant. Moi qui vous parle, j'étais un enfant chez mes parents. On a réussi cet encadrement aujourd'hui. Moi, français moke nayekola na classe, moi, bref, natanga, je me mets devant la caméra pour vous faire mes analyses ou mes émissions politiques ou sociales ou socio-économiques, quoi que ce soit. Et pourquoi on ne veut pas encadrer nos enfants? Au lieu de faire un bébé France dans les réseaux sociaux, tout traiter n'importe. Oui, c'est que bébé France a fait. Eza nango mabe te, mais nga namona yango impolitesse te. Namona kaka azocopier kaka, elle reflète l'image de ce qu'elle est en train de vivre au quotidien na ye. Nayebisaki bandeko wana bayaka ya Wendi Boutique, nakoluka mpenza bandeko wana ya Wendi Boutique na kosala émission na bango. Bandeko wana bayaka ya Wendi Boutique, bayaka pembeni ya bébé Francia, bomeka koorienter bébé France na bandenge mosusu. Bozwa ye, asalaka ata bapublicité ya baboutique na ndenge bofilmaka ye, alobaka biloko, aloba neti bosasa mwana video, aloba bandumba. Bandumba bayoka soka bazwa cope, bazwa cope wapi? C'est pas une bonne chose. To encadrer mwana wana, to épargner mwana wana. Bébé Chanda oyo azalaka, bébé Chanda était une star à l'époque ici, na une vedette, pour ne pas déborder, na Congo na biso. Bébé Chanda asala bapublicité ba bébé Rico, bébé Chanda abeta bastade de Martyr, bébé Chanda abeta bafestival, bandule ya ndenge na ndenge à l'époque, mais azalaki mwana moke, encadré par ses parents. Lelo tomona mwana ya Fally, Malcolm Monikel, namoni ye na basac personnalisé, bafongoli baInstagram, bazo encadré, bazo orienté ye. Lelo Didi Stone naokanga bafoto na baRihanna, Didi Stone na baNeymar, Didi Stone na bafestival vestimentaire ebele. Pourquoi? Parce que papa na bango Koffi encadraki ye. Mpona koencadrer mwana na yo, kozalaka na bamilie te. Bandeko baparent, bozokomisa France ya célèbre na baréseaux sociaux, oui, mais bokomisa ye célèbre na bandenge moko ya bien. Moi, je suis pas contre, je suis pour. J'aime bien quand cette fillette parle lingala. Nalingaka makasi ndenge bébé France amaniolaka lingala, mais nalingaka te ntango bébé France adébordaka. Ngai nabenga yango impolitesse te, mais manque d'encadrement. Nakoki kotraiter jamais baparent ya bébé France ya des impolis ou naloba keno baéduquaka France ya mabe. Non, nakoki jamais kose permettre balite ndenge baninga mosusu bazokende plus loin ya kofinga maboti ya mwana na te. Mais nga na odéplorer kaka manque d'encadrement, na odéplorer kaka manque d'encadrement eza tout autour ya mwana wana. Bato baza pembeni na ye, bato baza pembeni ya baparent na ye, boorienter mwana wana na basens moko positif. Lelo soki boorienter mwana wana, bokobénéficier nango. Nga video natalaki mwana wana abeta masolo ya kindumba, esalaki nga mpasi. Alobaki no bandumba bakasi kwa couvre feu esili, bakozwa cope te. Non, ça c'est aller plus loin. Elle n'a que 3 ans, 4 ans, 5 ans ou 6 ans. Ata aza na 11 ans, mais azaka mwana moke. Ata aza na 17, azaka mwana moke. Lelo tomona na kini awa bana babenga phénomène ujana, bana basi oyo batambolaka, balataka basoutien te, bana ba 15 ans, 16 ans. Tala bango na balemba, babo marché, baza ebele baosala kindumba, baza ebele baosala kindumba. Pourquoi? Parce que manque d'encadrement. Omona parent ayebi ke baparent kino bakoma faible likolo ya kozanga. Parent ayebi ke bozwi eza te, akomotika nde mwana asala nde n'importe quoi. Des fois omona mwana moke olala libanda, mituna: ah, mwana oyo aza na baparent, ayebisi baparent nini mpo alala libanda? Pauvreté erendre biso faible te, pauvreté edésorienté éducation ya bana na biso te. Batieli bino baécole gratuit, yango wana botindaka bana na babalabala batekaka mai te mpo Abed Achour amona bango. Non, eza manque de, boza ba irresponsable. Mpasi yango ya nini oyo bino bozalaka nango na Congo? Ezalaka bino nde bozalaka na mpasi, bino boyebi bapasi. Vous connaissez ceux qui souffrent na mboka oyo? Bino mosusu bozalaka baoccasion ozala ba 200 francs, ba 300 francs, mais il y a d'autres personnes na mona bana ntongo ti poko, atali mpena likolo, atali na se, 200 francs ya te. Adefi lipa na ntongo mpe akimi mpe mama lipa mpo afuta lipa wana. Mais yo, peut-être oza fonctionnaire à l'État, oza na salaire à 87 000, tu décris pasi yango échange kaka lelo kaka to obandi kolela pasi lelo. Posekaka biloko wana, bandeko na ngai. Bato yango balelaka pasi na ba Saint Valentin, amoni babar etondaki. Lobi balongoli couvre feu, omoni bato ndenge bazo basepeli libanda. Samedi oyo, na sur Abel Kitenge, so aza na temps, tokosione Kinshasa mobimba samedi oyo na butu. Bomona. Bato bakembaka na kino omona ndenge moto aotondisa bamilangi ya Mützig na baHeineken na mesa, on dirait baokanga Bracongo to Bralima lobi. Mais kaka moto wana, ntango alamuka, opasi, opasi. Omona maître Leblanc en bonne santé, mais oya boye, maître ayebi soki na okemba. Ah, Kongo eza mystique, Kongo eza mystique. Tookemba, oui, mais tos'occuper na éducation ya bana na biso. Tozolala banzala, oui, tos'occuper na éducation ya bana na biso. Baparent ya kala bazalaki, soki ti ezali ya rouge, balambi te, tokomela ti ya rouge, papa na mama, famille mobimba. Donc papa azolakisa bana ke tozokemba, papa azolakisa bana ke non, demain sera meilleur qu'aujourd'hui. Mais bapapa lelo, omona na 3000, abeti nde malewa, azongi mpena na palais, o nazwi te, atalala mama débrouiller. Ntango mama mpe ako mwana 17, akomi na mibali. Omona ndenge ezalaki mpena liboso, olinga mpena nzele. Soki papa na bango azwa biso, no Ahmed, papa azwa, tokima. Mais bana lelo, omona olinga ye, papa bango yabe asanga nini, tosoka na biso, akoleka ne papa ezokutaki pene makambo wana te. Pourquoi? Parce que mwana travaille, faiblesse ya papa. Mwana efo asalisa baparent na ye, oui, mais mwana na baâge ya bamina akobana olesa ndako na bango te. Omona tout un papa na ntongo alamuki, akosenga mwana 200 francs, baye shimbuki. Mwana na 15 ans, 16 ans, oka Christelle Pacheli ye pesanga 200 francs, nasomba shimboki na baye. Ntango deja papa olakisa faiblesse ya shimboki kota mwana na yo, ntango mwana ayebi ke papa asenga nga 200 francs amela shimboki, akosala nini? Akesaki ndumba mpo azala na mbongo apesaka papa amela shimboki. Etango ozwaka ba 200 francs ya mwana, aotravaille moral na yo, aotravaille moral na yo. Nga place nafutelaka, soki mama lopango na nga asilika, nayebi te. Des gamines qui passent nuit à l'extérieur na lopango na biso, bazongaka na ntango sans être effrayé par leur maman. Ndenge ezala mpenza, me bamare na biso mpenza, ah, biso tobetama kota bamare mo mpenza, mare abeti yo, akoti yo na sa mbeto, omituna oyo mpenza mama abotanga to mama alokota ngai. Ozanti kende oke mpenza na classe mpenza boye, ozongi, mama mpenza azwi kaye, soki akuti yo na zero na kaye na yo, odame te. Tala, moto abotama mayele te, moto akomaka mayele. Tobotama nde kaka na sagesse, mais l'intelligence, on acquiert. Moi, c'est ce que j'ai compris, mpo nga namona neti nga boye, kona banda première primaire na nga, bourrique ya kosakana te. Fimbu ya mama na biso ekomisanga mayele. Na banda mpena première primaire, na mati deuxième, ba 50 quelques pourcents. Mais tellement que ma mère me tapait beaucoup, quand je suis entré en deuxième, j'ai fourni des efforts, namobima parmi les deux premiers. Bamese kutu bakamwa ti nakenda nango na université. C'est ma mère qui m'a fait changer. Baparents oyo bakolisa biso bamystique. Quand je parle de nga mpe naza parent, on ne prend pas le temps pour l'éducation de nos enfants. On prend le temps pour les matchs de Real de Madrid et de Barcelone, on prend le temps pour des Oudjana, on prend le temps pour les paris foot, on n'a pas le temps. Nyonso wana tu tokoseli mpasi ya mboka. Non, totika mboka efonctionne ndenge Nzambe alingi, mais tos'occuper na bana na biso. Bébé France wana, moi je condamne que ses parents. Bino bozwa bavideo ya mwana wana, botia wana baréseaux sociaux mpo peut-être mpo na sens ya divertissement, mais bato mosusu oyo baotala yango, baosepela nango te. Neti nga mpe nasepelaka nango te. Pourquoi bokomisa mwana célèbre? Tolingaka France ya, oui, toaider baparent France ya baencadrer mwana. Soki bazosala yango mpo Abed Ashur amona, Abed Ashur mona mpe makambo yango baosala mbala moko, bolongola France na bangambo ya recherche. Bo bino bofingamaka, esalaka bino ndenge nini? Baparent ya France, ntango bafingaka bino, esalaka bino ndenge nini? Ntango bafingaka baparent ya France, ya baparent baza baimpoli, baza bamal éduqué, esalaka bino ndenge nini? Tomona bana mike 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 ebele neti nasambela ndenge nini yango mpona Blaise Ebola. Azalaki mwana moke, petit Riganis, ah, mwana moke neti petit ayemba na intervention rapide, na intervention rapide ya Wera. Akenda soki États-Unis, ayaki mwana moke. Héritier Watanabe, bazwaki na maison mère mineure, mais bien encadré par le roi de la forêt. Aujourd'hui, héritier parmi les leaders ya mboka na biso. Trésor Putu, baka mpe bana mike, talent ya football, baencadre ye. Lelo aza nani? Pateleki bana masa nanga musicien, azalaki mpe mwana moke, encadré. Vous croyez que papa Bateli aza Obama to aza Bill Gates? Mwa moke azwaka wana, apesa bana na éducation. Il a bien éduqué ses enfants. Aujourd'hui, Pateli est musicien na orchestre monene Villa Nova. Abed Kitenga ofilme, ayaki mpe mwana moke. Toprofitaka na mpasi ya mboka te mpo todécline baresponsabilité na biso. Vous êtes ba irresponsable, bato oyo bakimaka mpasi mpona koéduquer mwana, obatama na nsima mpasi ya mboka. Petit wana, bebe Tsor, namoni na Kitambo ba 23 heures, likolo ya moto na bamanyema, atie bateinture na mutu. Bebe Tsor, bebe Tsor oyo abina nzembo ya danse na ye ya boye wana. Bebe Tsor, namona ye Tchotcha kutu koloba te. Bafoto eza awa, abeda olakisa bino bafoto na ngai na Tchotcha. Tchotcha yaka chez nga, Tchotcha mange chez moi, Tchotcha part chez ma femme pour la déranger. Omona Tchotcha mal éduqué, très impoli, manque d'encadrement. Mwana na akomi koma moto adépine, akomi mpena manyema, amemi nga mpena na moto kolonga super lemba tikianza. Na osenga na baboti ya bebe Francia, réseaux sociaux basala yango mpona divertissement, réseaux sociaux basala yango mpona communication, mais ya biso bakongoli ekóma usage de faux. Tokóma kosalela réseaux sociaux mpona makambo ebele. Bakindumba ekóma kosalama na baréseaux sociaux, bamoyibi na baréseaux sociaux, makambo ebele na baréseaux sociaux. Éducation ya bana ebeba na baréseaux sociaux, na banovelas. Yango na ndako nanga novelas eyalaka te, po omona France aotala ndenge na novelas mundele apesa bise, ye pa acopie. Omona na baréseaux sociaux mokolo afilme bana mike baos'embrasser, abalance yango mpe na baréseaux sociaux. Tozwa baexemple ya bamboka mosusu ya baAfrique, bana mike na bango neti mwana moko aveuglaka na Cameroun, ayembaka, babengaka ye Petit Fally. Fally akendaka na Cameroun, akabelaka ye balar. Tu vois que mwana aza na talent, baencadre ye na talent na ye. Aujourd'hui akutana na Fally. Donc basens ya koencadre bana ya ebele. Tolelaka l'État te. France aza enfant de la rue te, France aza enfant de lycée te. Wendi Boutique oyo okendaka epa France, bosunga France na ndenge mosusu, boutilize talent, boexploite talent na ye oyo aza nango na bandenge mosusu, ke botikaka mwana asalaka bavideo du genre ke bandumba baosepela. Couvre feu ezongi, bakobula te, bakosala cope te. Mwana moke ya 3 ans, ba 4 ans, bamama bandumba cope nini? Bandumba basalaka eloba ata modero. Bandumba batekaka nini? Batekaka nyangala kata wana na Super Lemba. En tout cas, moi, je ne suis pas très content. La fois passée, j'avais fait une émission, je défendais le parent de bébé Francia, je défendais Francia, mais aujourd'hui, j'ai fait au moins une émission pour vous dire que ba petit talent tout ba na Congo, bana nyonso mike wana bazo nécessiter encadrement. To encadrer bango malamu, to encadrer bango malamu. C'était votre humble fidèle serviteur Ahmed Mukendi, le fuego de la presse, papa na Brookline, grand frère à Myriam, grand frère à Issa, grand frère à Lauriane, Master Pacheli Kibanda, Master Bed Kitenge, Kwenene, la puissance autorité Irlande na maboko na yo. On appelle yo mbote. Ma grande sœur propre biologique, Tina Lukau de Bruxelles, la patronne. Nga na grande sœur na nga na poto na orgueil te. Bandeko tu balandaka AVMA ya télévision, Mariam Badimu, journaliste ya mayele na kati ya poto, Didine Triple N, napesi yo mbote. Esekisi ye na nsima caméra, napesi yo mbote. Niki Larson na kati ya Irlande, Niki Larson na kati ya Irlande. Donc bandeko na nga, bolimbisa nga, bozalaka tellement ebele. Masa na nga, petit na nga age mafuta na kati ya Abidjan, Milka Kininga na Brazzaville, ndeko na nga Bruno na Brésil, nape bino bambote ebele. Bosabonner massivement na AVMA ya télévision. Tobeta masolo ya mboka, tobeta masolo ya famille, tobongisa mboka na biso, mboka ekende liboso, ezala mpona bolamu na biso. Ciao, tokutani.